Ne Kongo Kalunga, tala bapaya bakomeli biso, tala lolenge osala kopesa bango ebwele. Mon cher Hérodias, nous sommes foutus. Il n'attend pas notre langue et vice-versa. K.O., ne t'en fais pas. Dans quelques heures, les choses vont bien marcher. Est-ce que tu es sûr de ça? Oui. Baleke, boluka manga na biloko kolia po te bapaya toyambi balia po bakisa motema. Bino bawuti wapi? Bino bawuti wapi? Moi, Kao. Moi, Père Odias. Yo owuti na Kao, ye na Père Odias? Yo owuti na Kao, ye na Père Odias? Oui. Bongo kuna mokonzi na bino nani? Epai bowuti mokonzi nani? Nous sommes des Portugais. Nous sommes des Portugais. Mpo Portugais. Ah, mputu lukezu. Portugais. Ah, ah, boyei bopesa bango balia po te bakitisa nzala. Mama kuna nzala ezalaki nzala baliaka te bawuti na mboka pasi epai bawuti tomoni nzala bapasi eza kuna nde bakolela bazolia na baposo na baposo manga na mikokoli komela baza bato pasi nzala bitabe na baposo kolia bato pasi nzala. Nous voulons rentrer. Ah. Bozela nanu bapesa bino liboke oyo bobongiselaki bino. Bandeko, bopesa bango liboke oyo bobongisaki wana. Bokende malamu. Bye bye Fumu. Bye bye Fumu. Bye bye Fumu. Bye bye Fumu. Bye bye. Bye bye Fumu. Kuna pena nzala ezalaka. Ndeko wa ngai, epesi ngai esengo na ndenge oyo nasi kokuta na paradiso oyo toyekoli na Biblia. Omoni nkumu wana babengi bwa boye, asepelisi ngai na elakeli na ye mpe na mboka na bango mpe na ndenge bazali. Oyebi, ngai nakanisaki ete nguba ezali mbuma ya nzete yambo ya bolei yango esengeli komata mpo ya kobuta. Maboko, maboko makasi. Eh, bandeko balandi oyo ezali bongo pièce ya mobimba kasi lelo ezali kaka mwa extrait oyo bandeko balakisi biso parce que pièce oyo ekokoba na mikolo mizali koya. Tokotuna papa Nkusu soki ekozala ndenge nini, ebanda koleka na ba chaine ya television to boni boni boni, parce que lelo kaka ezali kaka bandeko batalisi mwa extrait moke ya pièce oyo ndenge nini mondele ayaka mpona kokonza moyindo na mabele na ye. Ah, ekobanda mpe koleka na ba television, bato bakozwa yango mpe mpo bako tourner yango mpe lokola film. Ezali kaka mingi kolakisa mondele azalaki pauvre. Lelo bomoni ndenge baza kolia wana na baposo, mpo mondele ayebaki bitabe te, ayebaki nguba te, ayebaki nyonso te. Omoni? Mais lelo na histoire bakosi bato, o kafe euta na Brésil, cacao euta na Brésil, masango euta na Brésil. Nzoka ntango baza kokumba baesclave, bakumbi na biloko ya baesclave oyo baesclave baliaka nde bongo. Donc kafe, cacao, bitabe nyonso euta na Afrique. Soki bongo te, na poto nzete etabe ebotelaka wapi? Esalaka te. Bon, lelo eza chaud, donc ezopesanga mawa contre po ezali te mpenza. Donc maye papa azoloba vraiment ezotasaka eno eza mpenza bosolo. Nayebi te bino bolobi boni. Bon Charlie, félicitations na papa parce que eloko namoni wana déjà mwa extrait ya moke. Tokosepela mingi bato batikali na mwa soif, tokozwa na temps ya kolakisa bango vraiment une grande partie. Ezala lokola présentation officielle ya troupe wana, parce que eza na tendance moko cinématographique mpona kolancer message ndenge côté audio esalami. Mais sikoyo vraiment toti côté wana wana, papa moto azali wana nde moto akoyebisa biso quand est-ce que bana, est-ce que baza prêt ou bien baza nano prêt te mpona baprésente biso jour mosusu awa na Na kati ya émission oyo, présentation officielle vraiment ya troupe mpona temps mingi. Ah, baza prêt. Soki ngonga ezalaki, mbele bakobi te na suka. Kasi lokwa lelo baye kaka balakisa mwa ndambo na grand show. Bongo na grand show oyo ekoya, bakolakisa yango mobimba. Voilà, maboko makasi mpona papa ndenge apromettre bino. Ya solo ezali mpenza show na show. Vuvamu, unité de mesure. Donc ebanda Vuvamu akoma kona émission oyo moko nanu asala plein ya boye te, moko nanu akokisa bachelere ya boye te. Donc bandeko mpenza baza na pasi na yango. Sikoyo tokoleka na bandeko na biso ya orchestre Ndinga Nzala Mpanda. Bango mpe lokola elo bokoka, bango baye kaka na cadre nyonso tu ya kote ya bayindo na nzela na loyembo, na message oyo Nkusu apesaka bango, bazwi yango, batia na loyembo mpo bateya bayindo banso ya mokili mobimba. Na yango baza na banzembo mibale bakobetela biso na kati na koluka lobiko. Ezali nzembo oyo badeli na bahéros baye banso babunda mpona moyindo, baye banso balobela moyindo na bandenge ebele. Et puis bakoyembela biso nzembo kitoko ya lokula oyo bako immortaliser à travers nzembo oyo balengeli mpona émission au grand show. Vraiment, sans plus tarder, maboko mpona bandeko na biso ya Ndinga Nzala Mpanda. Mbote na biso, mbote lisusu. Tosepeli mingi, merci na ndenge boye mpenza ebele boye mpona kolanda mateya oyo papa Nkusu Kiambo azali koteya biso na nzela ya media. Nde na bongo tobosani te bao batikali na bandako baza kolanda biso na ngonga oyo. Toyebi ete RTNC elandaki mokili mobimba, kasi biso tozali Ndinga Nzala Mpanda. Papa Nzala Mpanda azali wana, elingi koloba maye bango bazali koteya na nzela ya mateya, biso tozali koyemba ngo na loyembo. Soki eza bongo, tosengi bino bopesa biso matoi mpe mitema na komba Fumu Kimbangu. Tobeti su makasi, maboko makasi.